Makambo na bino etali ngai te. Wana la baronne muta komi yango. Soroke na Facebook ya Karine Mokonzi la baronne. En tout cas, okomona yango akomi yango kitoko. Makambo na bino etali ngai te. Biso awa kosepela na kosepela. Kosepela boyebi deja Henrietta Ako kisi soso, mvola. Bo, makambo na bino etali ngai te. Wana, bozana bezwen explication nango. Alors, toleka. Mpote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mpote ba rando, na ba randonet. Mpote Patoyo balingaka rando. Naba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote banamike naba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko. Pona kota na likamba la baron, nazo pia bino example moko kaka po boland. Po mingi, ba komprande siko bie. Ndeko mobali moko kaka na mikoloyo, soki bolandi, aza brésilien, ali mwana mobali, aza na bandekone mi bale ya basi. Donc, ba botama bango troa. Alors, ndeko mobali wana kaka sikoyo. Soki botuni na batubaya na Brésil, ezolo ba manango pe na television. Bokomona na television brésilien bazolo bango. Alors, likamudi neza wana. Nazo pesa explication po bo komprande mwa moke. Karine Mokonzi makambo na bino etali ete. Bolanda bien. Ndeko mobali wana azali genome. Avivraga bien. Afutaka ndako ne kitoko. Aza na problem mokote. Musala nina salaka. Alokotaka ba deshe baba. Ba karton, ba plastik, ba biloke bele akangisi. Ache, akekoteka na ba izin. Don recyclage, mwebi kaka. Système à recyclage. Er moko person baka na batu mousous ba lokoti ya kete. Donc, a vivre la vie moko, ya ba pauvre, maza erez a vivre la bien. Aza na bandekone mi bale a mis ya basi, ye mwana mobali. Tang oza mwana mobali, oza wana, pona kove sir bandekone yo. Mais si kon ndeko oya mobali, Iye bandeko ne mi bale oya basi. Baye bi bango na Brésil. Baye bani makas. Baye bani kagate me bali ba millionaire. Iyango ezo lekati na television brésilien. Bato tuna me koma. Iyo. Ote kagabi logo ya kologo tana balabala. Oza na bandeko no mi bale. Baza moko te mute a millionaire. Me bango mi bale. Wa millionaire. Donc, bako ko pesa ko mbongo, sans kende sala. Bako ko sombelo ndako, sans olinga. Bo comprende mwa mouke, non? So, bo comprende te. Eza histoire vraie, ezo le kana ba télévision. E lingo loba, aza ere na vi, oya vivraga. Ta mousa ozala ere te, azala na 1 million se kuwa. Bon, comprenez-moi, Moukeno. Ok. Tokende sikona, la baronne, makambuna bino etalingaite. Biso awa, sepelage na sepelage. Bien sûr, Karine Mokonzi nangwende nae, azo sepela. Azo sepela kaka sikote, soki, mutako la muka lelo, na komba la baronne. Parce que mutuana alali mabe.
Sikoyo, la baronne, ça fait plus de 4 ans. Chaque jour, moutouté, batou misa tout pété, batou dizi pété, na moukolo. Plus de 10 personnes, ba la moukaka, na kombo day, na biso. Nandenga malau, nandenga mabe. Aza toujours à l'aise. Donc, si ko soko la mouki ata komi, biso awa sepelaj, na sepelaj te. Aza yako sepela. Oko tela batu musuba lobi, no, azo lala mabe. Na minitu azo lela, azo soufri. No, wana yo. Yonde mutu, azo soufri. Tango ko tia pe audio, azo lela. Azo lela. Pona nyau, basera konfinema. Kolele la baron, ekoka ne yote. Donc, avant lela, ya sekaki. Tango a leli, a kalime, a zongine normal, a zo seka. Me yo, a vo lela, lo boko na li tam, oke na toilette di boko na li tam, oke somba lipa, pa zomona, o li kamunia ya nao. Tango go lela, tango go siri za siko, mungungi kawuki, o kangiki tambara na mutu, o bimina masebe, 3 jours, au liagate, au koni, au kitikilo. Yango wana, fokani sake karin mo konzi, soka leli ako paseneti yo, no, yo muto pasakabo. Karin mo konza zali, misterie. Esengo elala kapada ye. Azana esengo. Ba oyo, ba vanda na ye, ata ba duta ka misosu, do ba duta akotute. Ata la basala ka sambla, ba kosa bino peke, azo lela lela, azo sofre. Me ba yebi bien, oyo. No. Esengo ya botama nango, fwezala, azana motema mususu. Azana makila mususu, ya ver. Na kanisa bandima kame mpa azana makila ya rouge neti yo. Alor, na ladagi zozo moko alobi. Biso awa toza ko loba makambu. Iye kuna na Facebook azako koma seko koma. Ambo, olinga ya kienda dansi na yo. No, yonde mutu na batu na bino wana bula mukaka na dansi na ye. Danse, danse ma kolopatite, danse tourne sol. Karine Mokonji, ah, joyeux anniversaire Henrietta Kikuli de Jésus. Bonne journée, maréchal Eka Evi Kikuli. Mbote na kombo na Yezu, mama Charlotte, Yezu Kristu. Karine Mokonzi la baronne, ikone, dondwa. Dondwa, kontine ko dondwa. Ah, ozo merite. Mami sus bako ya li sus. Akanisha nga koma nzambe, azwe plasa nzambe. Karine alubi bongote. Ami pesi mempa kombo. Petit die. Ami pesi même pas combo DS. Boye ba ke DS elaksinza beno, me ya mwasi. DS tile lo zakuna. An Etats-Unis, je crois. Bobenga ke kaka DS. Oya yemba kana bozi bojiana. Ah, Karine Mokonzi la baron. Iya za ikon. Iye moko pe ami nomate, ami sir nomate. Ba benga ye na legende ya musique africaine. Kofi Olomide. Yango tango akomi makambo na bino etali bisote. Na mokuse bo komprane no etali famille Kikuli te. Etali la Chine Karine Mokonzi te.
etali kaka bino na bino. Bino na bino. So bosala teme, kimpiatu bosali. Sombokila bosali. Kafar bosali. Insect bosali. Nyonso tozagaba être vivant. Na planète Oyo Terre. Oui, nazo seka parce que la baronne la mouye bien. Nga pena la mouye bien, bien sûr. Ba chinois si recertè, bango pe ba la mouye kitoko. Ensemble, Gofax Bisikazali, à la mouye na position à la mouye, c'est tout à fait normal. Et sa partie y a vie. Ah ouais. Makambunabino etali bisote etali ngaite biso awa sepelas na sepelas boyoki yango na ndenge ya bien. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Kumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso, Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Kumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de chercher des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de chercher qui est en train de se faire. Je suis en train de chercher un danger. Donc, je suis en train de chercher. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de Elengi ya Kumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.